Et j'ai entendu les cris que lui car je connais ses douleurs. Je suis descendu pour les délivrer. Pour les délivrer de la main des Égyptiens. Et pour les faire monter de ce pays. Dans un bon pays. Et dans un vaste pays. Dans un pays où coule le lait et le miel. Dans le Amen. Miele sukolaka cerveau. Mili kesalaka loposo ya mutu ekoma sembe. C'est que na Égypte wana loposo ya peuple ya Israël ezalaki sembe te. Baza kozwa miliki te loposo ezaki ya kokauka. Baza komela mieli te cerveau ezaki troublé. Bazaki tantôt 9-6. Nous devons ça la bien parce que mieli soko zozwa ngote yango tozakata bébé. Moko ata soki asako kisi ba 1 mois ou bien 2 semaines 3 semaines moi luto miele na tongo moi luto miele na pokwa pona nini po mwana zala mayele esukola ka pe misu ezo sala barole belé papa misu po muto mona malamu. Oh, je comprends. C'est que na Égypte wana bato wana bazaki komona lisusu te. Lokola miele ezalaki te, vision na bango ezalaki lisusu malamu te. Bazaki komona lisusu malamu te. Nde Nzambe alobi te bakende na mboka ya elaka. Balongwa na kati na pasi. Temi na biso lelo eza désert. Le désert. Esobe. Lelo tokolobela kaka esobe. Tokolobela kaka désert. Nzambe ayoki pasi. Ayoki kolela ya mwana Israël. Amoni ke mwana Israël souffrance eleki makasi. Asali misala makasi. Bato
bango banyokoli bango na boumbu bazomona malamu te makambo ezokende lisusu malamu te. Nzambe abengi Moïse alobi yaka okende kodélivrer peuple na ngai oyo ezonyokwama. Bato basi banyokwami, bato basi bamoni pasi. Papa zwa lisusu Exode chapitre 13 verset 17 jusqu'à 18. Exode chapitre 13 partant de 17e verset. Passage wana liboso silisaki yango te obombango soki nalobi zongela uzongela we toke. Exode chapitre 13 partant de 17e verset. Oui. En tête la marche vers le désert. La marche vers le désert. Ndenge nini bato basi banyokwami deja baza na kati ya pasi. Nzambe akende kotambusa bango lisusu na kati ya désert. Eza kobakisama lisusu pasi likolo ya pasi te. Est-ce que wana eza délivrance? Bandeko tomituna kananu. Parce que le Seigneur dit j'aime la connaissance plus que tout. Boyebi nzambe alingi yango koleka makambo nyonso. Alingi mutu azala na boyebi. Alingi mutu azala na kozanga koyeba te. Parce que alobi mon peuple meurt par faute de connaissance, par manque de connaissance. Donc le Seigneur aime la connaissance. Donc il faut tomituna. Pourquoi biso toshito nyokwami na boumbu ya Satan? Yo ki kolela na biso lobi ke bapasi eleki oke koluka Moïse olobi nabimisa bango na kati ya minyoko namema bango na mboka ya Elaka mboka ya Kana olobi kuna nde mboka monene miliki ezokita mieli pe ezokita me otambusa biso na désert lisusu ndenge nini biso toshito nyokwami tango ngona 17e. Oui. Lorsque Pharaon laissa aller le peuple, ouais. Dieu ne le conduisit point par le chemin du pays des Philistins. Oui, papa. Quoique le plus proche, Nzambe, nzoka nde chemin mususu pe ezalaki. Nzela mususu ya mukuse. Oyo bana Israeli bakokaki kobima. Mbala moko baleki bakomi na Kana ezalaki. Chemin wana ezaki ya mikolo misato ezaki chemin ya mukuse bamona pasi te. Oui papa, c'est car Dieu dit le peuple pourrait se repentir en voyant la terre. Nzambe alobi nzela wana ya mukuse wana aboyi komema yango bana Israeli. Aboyi kolekisa yango, aboyi kolekisa yango pourquoi? Bato basi banyokwami. Po bato mususu tango chenzela wana elingi oloba ke eza nzela eza passage. Yes. Tango prévoir yango elingi koloba nini? Passage ezali bato mususu bakokolekela boye ba mususu pe bakolekela boye. Mais pourquoi lisusu oboya bato balekela kuna? C'est que azana expérience ya bato oyo balekela kanzela wana. Amen. C'est que azana expérience ya bato balekela kanzela ya mukuse bakena Kana. Yango wana na bana Israeli ayeko kamisa. Oh tongo atelemaki liboso ya Pharaon. Oui, papa aussi c'est yango. Le peuple pourrait se repentir en voyant la guerre et retourner en Égypte. Alléluia. Amen. Yawe nzamba lobi soki bakena nzela mukuse wana bitumba oyo bakokutana nango kuna seke nakana pe bitumba ezali nakana kuna place azoloba ke moka oyo ezokule mieli na miliki seke bitumba pe ezali po ayebisi bana Israeli alobi nazobanga ayebisi Moïse nazobanga bakende kuna bakoya kochange baya komona bitumbeleki baya kochange bozonga lisusu wapi na Egypte. Yango wana boyi kolekisa bango na nzela wana ya mukuse seke batu mususu bakota na nzela wana donc batu wana bakota kuna basalaka guerre donc baguerrier baza kuna na Kana. Amen, amen. Amen. Papa, si ça le passage à liboso wana na pesa kio. Dans un pays où coule le lait et le miel, dans le lieu qu'habitent les Cananéens. Dans le lieu
kapite lekana na ye. Donc kuna bakana na ye nde bafanda kawana na banani les Essiens, les Amoréens, les Phérésiens, les Éviens et les Jébusiens. Bango nde bakotaka na chemin ya 3 jours. Bango nde bakotaka bakeko se retrouver wapi na Kana. Yango na siko Nzambe ayeko kanisa lobi bato ya liboso balekela ka chemin wana bakoma bagerie wapi na Kana. Ba oyo soki na meki kolekisa lisusu na nzela wana bakokutana na batu wana bakokoka kosala fasi wana te donc bakokoma lokola bango okozonga pe na Egypte. Amen. Tomonaki ke bashebizien oublie soko okomi na kobosana bosana okomi kobosana programme ya Nzambe okoti na makambo ya mbongo okoti na makambo ya musala ba faire ba rendez-vous ere ezoleka ozoyeba lisusu ere ya Nzambe te ozoyeba lisusu programme ya Nzambe te okozonga na Egypte te wana eza guerre te yango Nzambe aboyaki alobi na bagirgazien wana donc na baetite okoti na mboka masano depuis bandaki masano na era lingomba oyebi yango te programme ya lingomba oyebi yango te makambo ya Nzambe atakofongola passage boye bible boye kobongisa mateya boye oyebi yango te. Mais or Nzambe alingi atozo sala mbongo atozo sala makambo na ozo sala bafe moko ofuye bible moko omipesi na Nzambe otikala en communion na Nzambe ndenge tozo sala boy malgré bana marti pe oye ko salela Nzambe musala place wana ngana kozonga na Egypte te. Alléluia. Moyena zonga na Egypte kozala te ata guerre telemi ndenge nini na ngai na kolonga bango yango na Nzambe alingaki alekisa bango na chemin ya mulai osilisi on appelle ça que 18 mais 18e. Ouais. Mais Dieu fit faire au peuple un détour par le chemin du désert. Tango aye ko kanisa lobi non na 3 jours te mais tango na ba récit mususu okomona ke tango bazokende pa ya Pharaon bayebisaki ke otika biso tolekela nzela oyo ya 3 jours na peuple ya Israël tolekela wana tokosala ka marche ya 3 jours. Nzambe ye kokanisa lobi te na 3 jours na sina zwi bilembo ya mabe parce que balobaka l'expérience rend sage. Nzambe akomi sage na bato ya liboso balekela kuna lobi ba oyo bakolekela sunzela wana te bango toleka na bango na chemin ya wapi ya 40 ans ya désert abi bato oyo fo baleka na désert eza mabe te désert eza bien na vie ya mwana na Nzambe mwana ya Israeli nyonso esengeli oleka par désert soko leki na désert te okokoka te guerre oyo ekotelema na Kana parce que désert eza chemin vers Kana mais soki oleki na désert te na Kana okofanda te okozonga mbangu mais soko somesa na bitumba okozonga te. Voilà nous Exode chapitre 5 verset 3. Parce que kokuta kuna bilombe baza kuna na Kana batangeli bino bango nege baza wana. Bon. Oui papa. Exode chapitre 5 3e verset. Ouais. Moïse et Aaron devant le roi d'Égypte. Ouais. 3e. Il dit le Dieu des Hébreux nous est apparu. Ouais. Permets-nous de faire 3 journées de marche dans le désert. Permets-nous de faire 3 journées à marche dans le désert. Ouais. Pour offrir des sacrifices à l'Éternel, afin qu'il ne nous frappe pas de la peste ou de l'épée. Bandeko. Chemin à 3 jours on a bazaro bangade. Ba épaisse bazaro banga maladie et frappé bangote. Bazako banga maladie frappé bangote bakota kaka na Kana en bonne santé.
balolenge bayaki. Olingi maladie ezwayote bapesa yo traitement te. Olingi okota kaka mbala moko na sante wana. Nzambe alobi bongo te. Bokoleka na désert. Banyama wana basuwa bino. Bobela. Esengeli bobela na désert. Esengeli pe bonyokwama. Parce que konyokwama o bonyokwama ki ezaki konyokwama ya Pharaon. Ezaki boumbu ya Pharaon. Yango Nzambe atindaki Moïse. Kotinda Moïse eza liloba ndenge ezokoma na tongo lelo. Ndenge yo ozalaki kuna na kati ya ignorance. Ntengo oyebaki Nzambe te. Liloba ekomeli yo na tongo lelo. Nzambe atindi Moïse po ateya yo, po alongola yo. Parce que amonaki nini? Amonaki misu na yo eza ya kokufa. Misu ezomona lisusu malamu te. Cerveau bongo ezosala lisusu malamu te. Basi bakangi yo na prise ya diable. Ya Satana, na minyoko ya boumbu ya Satana. Na ignorance nyonso ese tondi yo mwayo mona lisusu Nzambe ezate. Mwayo yo kata Nzambe tango azoloba ezate. Alléluia. Pesanga amen na bien. Pesanga amen na mafuta. Amen. Pesa amen ya bano bazobima na Egypte. Amen. Gloire à Jésus. Yes. Nzambe amonaki alobi te liloba oyo bato oyo bazonyokwama na manque ya connaissance bayebi Nzambe te, bayebi liloba te, bayebi lumière te, parce que Nzambe alingi connaissance, alingi peuple na ye ekufa na kati ya ignorance te. Atindi liloba na Moïse batei yo. Ndenge papa atelemaka, ndenge ba évangéliste bakendaka ko évangéliser epai ya bato bayebi liloba ya molimo te. Eza Nzambe ake vere batu abimisa bango na kati ya ignorance, na kati ya boumbu ya Pharaon. Amema bango na kati ya lumière, amema bango na kati ya koyeba Nzambe. Mais siko lokola Nzambe asabimisi bango, akotika bango bongo te. Wana nde Nzambe akendaki vere batu. Atindaki Moïse vere batu. Bongo te. Mais na retour, il faut sikoyo mutu aleka na Egypte. Pourquoi? Po atika la sikoyo ye na Nzambe na désert. Nzambe alingaki sheme wana désert po mutu sikoyo ye pe aluka Nzambe. Ezate kaka Nzambe banda koya koluka yo. Nzambe asaluki yo, Nzambe asatindeli yo liloba, na sina ye koteya yo, na sina lakisi yo Nzambe, na yebisi yo tala liloba ezaboe, oso yebi liloba molimo, oyebi makambo nyonso. Parce que Moïse tango akendeki na Egypte, akendeki na basini nyonso. Asaki na version ezaki liloba ya molimo. O ezaki kokamba, o ezaki kokamba nango bango, bayeti bakomi na désert. Est-ce que ça va comme dans désert? Nde biloko ekosila. Moïse parole esilaki. Moïse parole esilaki. Moïse parole esilaki te. Moïse parole esilaki te. Peuple ya Nzambe yango nde monaki ke Moïse asali nini? Aumeli na ngomba na désert. Mais Moïse ya umelaki te. Parce que tango akendeki ko délivrer bango. Bazaki azaki na parole te. Azaki ko matana ngomba te. Azaki ko solola na Nzambe te. Azaki ko pesa bango biloko te. Eza peuple nde mona kisikoyo ke grâce ya Nzambe, bolamu ya Nzambe na désert ezokomela bango te. Nzambe azosalela bango lisusu faveur na désert te. Parce que na désert Nzambe asalaka te. Je vous dis Nzambe na désert asalaka grâce te. Nzambe na désert akitisaka makambo na ye ya malamu te, bolamu na ye bokomona ngo te na désert. Nzambe alingaka na désert na kopesa verset mukeme na kote ya na koloba ebele parce que toza na tante ya kotanga to bandi retard. Kaka place nazolobe ozwi verset wana vaut mieux oyoka ebele parce que oyo koyoka yango nde éternel, yango nde kotikala. Verset botanga tanga botanga katanga après vaneke bozaka na désert.
Pesanga bena bien. Pesanga mena mafuta. Amen abalonge. Amen. Zamba lingi mwana Israel abima nano. Tango zamba yaka koluka mutu. Atalaka eta ya mutu te. Ozala mosumuki. Ozala ndumba. Ozala kuluna. Ozala mutu ya kisi. Ozala nganga. Eske totuna katolobi yo zanganga? Totela kaka lobanza? Moïse vers Bible Israël na Egypte. Biso tozana besoin bimananu wapi? Na Egypte. Biso tolingi toteya yo ozwa nanu connaissance makambo ya eta na yo na miniti wana Nzamba kipaka yango te. Mais eza na moment o Nzamba kipaka yango. Amen. Na minute wana mama atokendaka no shentembalika nakoyete samedi na utaka shentemba na zaka ya kolemba na utaka sheta na zaka ya kolemba mama likambo te ata uti sheta sala ta mwa makasi ba 9h na koya kozwa yo be 8h toya kaka koyoka liloba na poko kozonga lisusu na sheta eza nango na problème te liloba oyo Nzamba pekisi te ke okende sheta te mais Nzamba lingi oyoka taka liloba na ye oyoka take oyeba ke quand même ozalaka mwana Nzambe. Est-ce que vous avez besoin que oyebise Nzamba boyi kindumba akoya na tozana besoin na Egypte tangu tozoya tozana besoin eta na yo te mais toko kipe yo après. Amen amen. Nde bicho nde musala Nzamba salaki alingaki mutu abima mais ba oyo liboso ba kota ki wana alekisaka bango désert te mais siko ba oyo alobite tokota désert lokola bosibo yoki liloba lokola bosibo bimi olongwe na kati ya ignorance basi batei yo oyebi Nzambe ofandi awo oyebi parole spirituelle oyebi ebandeli oyebi ba verset oyebi boy mais tokosuka wana te oso bimi mais tozokende chemin désert vers Kana na désert nde wafwa washala kana ngeke ngolo ngeta luta kana ngeke ngolo ve ngeta fwa na désert ba mususu pe soko za makasi te okampe na désert nde place oyo Nzamba zosilana na mutu désert eza mabe te désert eza bien Nzambe fo ayeba eta ya mutu oyo soki akei tokozala na ye kaka mutu oyo soki akontine tokofanda na ye kaka na Kana akokoma motomboki te makambo nyonso fo tosilana awa na désert yango nomoni na désert bana Israël baza komona Moïse Moïse depuis mataki na ye na ngomba kuna toyebi te soki akoma nani soki azosala nini toyebi te. Pourquoi? Parce que baza na désert Nzamba asalaka bolamu te asalaka bolamu na Egypte. Na Egypte nde Nzambe azosala bolamu. Na Egypte nde Nzambe bolamu ya Nzambe eza kotindela yo liloba na ye. Tala bolamu Nzambe azosala. Na kati ya liloba na ye eza na bonté, eza na amour, eza na miséricorde, eza na makambo ebele atindelaki peuple ya Israël. Souci babima kaka na ignorance. Souci bayeba Nzambe oyo ya molimo. Mais basi babimi déjà tokoti na désert Nzamba kosala lisusu bolamu te akomontalela sikoyo yo parce que yo oza lisusu na biloko na yo lisusu na kati na désert eza sikoyo mutu na Nzambe mutu sikoyo atalela Nzambe eza lisusu te Nzambe atalela mutu te atalela kyo na Egypte. Retour jusqu'au fozongisela ye na désert talela siko Nzambe okosalela Nzambe nini okotombokela ye okosuka wana to okokontinue
to ko camper parce que na désert ba mususu ba kampaki ba mususu ba kufaki ba mususu ba salaki nini zwana no Exode chapitre 32 la 17. Exode chapitre 32 17. Le veau d'or. Le veau d'or. Omoni kaka na Égypte ba mususu ba salaki veau d'or. Ba mususu ba camper ba mususu ba sali nini veau d'or. Ba nzambe na bango oui. 17. Josué entendit la voix du peuple qui poussait des cris. Oui. Et il dit à Moïse, il y a un cri de guerre dans le camp. Moïse répondit, ce n'est ni un cri de vainqueur, ni un cri de vaincu. Ce que j'attends, c'est la voix de gens qui chantent. Mais mutoyo alobike na longi nzambe na komi mwana na nzambe na desert wana asate. Mutoyo pa alobike na tiki masumu na desert wana asate. Mais bango nyoso bazosa nini? Bazobina. Oui. Et comme il s'approchait, il approchait du camp. Il vit le veau et les danses. La colère de Moïse s'enflamma. Il jeta de ses mains les tables. Est-ce que quand on a désert ou on a bandiko mata bandiko zwa ba instruction te parce que na désert na Égypte tango akendeki na nzambe muto atindaki azalaki toujours komata azaki na ba verge azaki kopeta ba nyoka ezobima basini bokasi bokonzi ya nzambe azalaki nango a démontraki nyonso peuple ya Israël na Égypte sikoyo na désert amati lisusu na désert komata amati na kati ya bokonzi ya nzambe kati ya boyebi ya nzambe ndenge tozomata boye ndenge tozozwa baenseignement boye toye nango na désert oui. Et le brisa au pied de la montagne. Tango amoni kaka misala amoni bana Israël bato oyo na sina tei bango liloba bato oyo na uti bango na bango musika na longoli bango na boumbu ya satana na longoli bango na Égypte na kangoli bango na tei bango na lakisi bango liloba nzambe na lakisi lolenge ya kotambola menini lisusu nazokita lisusu pona ya koteya bango nazoya lisusu napesa bango mapesa enseignement ndenge papa pesaka vendredi lelo dimanche prédication nakuti lisusu batu na kati ya buzoba boye ndenge nini bato basi bateisami balongo kuna na ignorance awa na bandi komona oyo na oyo mwana ya nzambe yo soyo kililoba osoyo ebi nzambe yo wana bandi koya na libumu babandi kosente yo basente yo ndenge nini lisusu yo na liloba basente yo nini lisusu yo soyo ebi boyebi ya nzambe ndenge nini lisusu basente yo mobali abali yo te atala o mususu kuna azoya kuna na bajipa mikuse ye wana lisusu na basigareti na banini atala lobi oyo lisusu nini atala oyo azo escroquer oyo escroquerie Moïse asatandaki na biloko wana te asatandaki na ngote ndenge tozoteya boye liloba ya nzambe ndenge Moïse eza liloba ya nzambe ya molimo message oyo tozopesa bino ya nguya ya bokasi me message eyaka na nzela toujours ya mutu nzambe autilisaka toujours mutu nde abimisi message na ye ndenge autilizenga na ntongo lelo mpona abimisa message na ye nde yango wana sikoyo message oyo ezoya batali lisusu bato basi bateyami nini lisusu bakomi boye bakomi koescroquer oyo ka mwana nzambe oyo asa escroquerie tosi totamboli tobimi na Égypte donc asatandaki te ke bato oyo bakoki kozala lisusu baescroc asatandaki te ke bato oyo bakoki kozala lisusu basentaka bango lisusu
Abi lokola sa zui boyebi oyo jamais bakosente ye. Ye libala na ezaka mariage mbala moko parce que ça na boyebi. Akuti lisusu moto na sina bimisa kiye asa yebi nzambe nga kanisa ki banzungo ya bonganga wana apaka ki yango zoka ndabwaka kina ete na kokitaka wana koloba wana nda ye komona ke batoyo nzamba yebaki pona lekisa bango na désert bolamu na koki koteya te na molimo na koki koteya jite nzamba azwi Moïse azwi ba table de la loi sali nini abuki yango. Est-ce que tango abuki yango ezaki chose grave 30 minutes ezaki chose grave tango yo buki yango déjà il fallait nzamba punir ye place wana mais nzamba punir ye te nzamba ke ko punir ye na makambo mususu o ba table de la loi liloba ya molimo nzamba za na besoin muto ateisama mais yo ye na boyebi nyonso makambo nyonso na sali yango na nini na buki yango ko buka eza nini ko boya ko salela yango na boyi ko teya yango pona kolandisa mana mabe na ba comportement ya bizarre na moni ke liloba nzambo oyo ezo sala bango eloko te liloba oyo ezo petola bango te liloba oyo ezo soki ezo petola bango soki ezo sukola bango banga bazala ba escroc te banga ba continuer na escroquerie te parce que parole ezo kende ko sukola mutu ya kati mais ndenge nini mutu ezo sumuka kaka ndenge nini mutu te ngana moni moyena te ya lisusu boye ezate lokola toza na désert tozo bukango lokola nazo bukango na tongo lelo boye na buki yango donc il faut qu'on lobela comportement nanu ya bato donc nzambe ndenga bimisaki bango na désert ayebaki ke bato oyo il faut nanu bateya bango na désert. Il faut m'appeler na bango comportement na bango échanger. Parce que si on change comportement te oké nango kuna na kana, okokuta bakana na e baza na même comportement oyo. Okolite na bango ndegeni. Ba oyo bakota ki kuna na kana babengi bango bakana na ye. Pourquoi? Parce que bakota ki na ba comportement na bango ya mabe. Ozomon yango nzamba lingaki te bino pe bokota lisusu na comportement wana te poleka na désert toko sukola bino na désert mateya kokita. C'est pour cela mona ki Jean azaki koteya toujours na désert pour la repentance. C'est très important parce que mutu faut asukwami kati asukwami pe libanda kuna eza masumu mususu oyo ya satana kangaki yo ya ignorance kangaki yo mais masumu na yo moko sikoyo na désert zamba ebike na désert mutu faut bimisa mabe na ye ya kati bien que oza na kati ya parole tango ko bimisa mabe na ya kati liloba tango Moïse azote ba mabe mususu ya yo ezobima ba ka comportement na yo ya mabe ya escroquerie ya muyibi ya kindumba ya kindoki oza na parole ozoloka kaka oza na parole ozosala mabe kaka makambo na nyonso ebimaka na désert tango ezobima na désert parce que na désert wana Jean lobi je suis la voix de celui qui crie dans les déserts. Il faut battre yo. Il faut pas sukola comportement na yo okoko kende bongo te na kana oko balukela nzambe parce que nzambe za na besoin ya batu basalela ye nzambe za na besoin ya batu bakimaka te bakweyaka te bakufaka te babalukelaka ye te eza bicha nzambe te bicha nzambe za mutu akoma makasi moyenge beni okende na nzambe tina suka okoma défenseur ya nzambe obanda ko plaider pour na peuple ya nzambe ndenge nzambe tindaki ndenge yo pe okokende kopende pona ba peuple o bazali susu na Egypte okozala Moïse liboso ya ba peuple wana obimisa bango pe na boumbu. Oui, ok. Il prit le veau qu'ils avaient fait et le brûla au feu. Oui. On le réduisit en poudre, répandit sur cette poudre à la surface de l'eau,
et il fit boire les enfants d'Israël. Moïse dit à Aaron, que t'a fait ce peuple pour que tu l'aies laissé commettre? Exode chapitre 19, verset 1. Exode chapitre 19, le premier verset. En tête, le désert et la montagne de Sinaï. Le 3e mois après leur sortie du pays d'Égypte, les enfants d'Israël arrivèrent ce jour-là au désert de Sinaï. Étant partis de Rephidim, ils arrivèrent au désert de Sinaï et ils campèrent dans le désert. Israël campa là, vis-à-vis de la montagne. Moïse monta vers Dieu. Et tu diras aux enfants d'Israël, vous avez vu ce que je fais à l'Égypte? Parce que Pharaon kokaki ko libérer yote. Pharaon kokaki ko libérer yote. Basi pakamona nzambe misu po amona te ayokate mengana sali makasi na nguya nyoso na tindeli Moïse liloba ya nzambe ya bokasi ebimisi yokati na ignorance. Lelo oyebi ngai nzambe. Oyebi makambo na sala kiti. Ouais. Et comment je vous ai porté sur des ailes d'aigle? Na memaki bino na mapeka mpunda ba grâce nyonso bokasi nyonso na lakisaki bino. Yango na lobaki ke na Egypte Zamba salaka tout ba grâce bokasi puissance pouvoir akitisaka ngo na Egypte. Pona mwana na yaza libéré, oui. Maintenant, si vous écoutez ma voix et si vous gardez mon alliance, vous m'appartiendrez entre tous les peuples, car toute la terre est à moi. Matthieu toke. Osilisi yangote. Toke. Zwa Matthieu tozo kata kata. Matthieu chapitre 3 verset 1. Matthieu chapitre 3 premier verset. Ouais. En tête la prédication de Jean-Baptiste. Ouais. En ces temps-là, parut Jean-Baptiste. Matthieu chapitre 3 verset 1. Ouais. En ces temps-là, parut Jean-Baptiste, prêchant dans le désert de Judée. Il disait. Non, papa. Zoananu Exode 19. On attend bien. Na aucun bien. Exode 19. Ouais. Le désert est la montagne de Sinaï. Oui. Le 3e mois après leur sortie du pays d'Égypte, les enfants d'Israël arrivèrent ce jour-là au désert de Sinaï. Étant partis de Rephidim, ils arrivèrent au désert de Sinaï. 10, hein? 19, 10. Et l'Éternel dit à Moïse, va vers le peuple. Oui, c'est ça. Sanctifie-les aujourd'hui. Va vers le peuple. L'Éternel dit à Moïse, va vers le peuple. Sanctifie-les aujourd'hui. Sanctifie-les. Aujourd'hui. Aujourd'hui. Et demain. Kende pa ya peuple na Egypte. Lokola baza na Egypte boy. Kende pa ina bango. Sukola bango. Sanctifie bango. Teya bango. Toko sanctifie bino na nini. Toko sanctifie bino kaka na liloba ya nzambe. Teya bango. Aujourd'hui. Lelo na mayele na intelligence. Et demain. Na sagesse na lobeli na yo. Maloba na yo. Ete isama. Ozoloba biloko ya pamba pamba. Ozoloba makambo ya nzambe. Ozoloba makambo ya bolamu. Makambo eko konsole batu. Makambo eko fortifie batu.
bato mais yo eza kaka lelo komona yo kosuka mabe ye penza ye ndenga zo denda bona ko pwakele mbasu akokota ndako omona moninga teka boyete ye penza na kokanga bato bakosala boyete yo mwana nzambe biloko wana ozosala nango nini Moïse teya bango biloko wana batika yango etika la kaka wana Egypte bakende nanga na kanate parce que wana eza mabe ya kati na yo bakote yo liloba so yo ki liloba mais ba mabe wana ezo uta wapi wana eza yo na mutu ye moko aza na mabe na ye kokanisela batu mabe kosalela batu mabe mais oso yoka ki liloba ti mais ndenge nini ozokanisela batu mabe seke mabe oyo yo esili nanu te esengeli toleka na desert poto te ya yo mabe wana c'est très important il faut teisama parce que soko oke nango ekosimba te okofingisa nzambe okoma inspire mobimba talaka ndenge eza monoko ayebi makambo malamu te maloba malamu te oyo akoki kozongisela moninga soki moninga alobi boye ye kaka maloba mabe ozofingisa nzambe omoni oyo wana nyonso nini olekaki nzela 3 jours basukolaki bilamba na yo te na désert basukolaki comportement na yo te bateyaki comportement na yo te totikaki yo kaka molimo me yo wana oke kofingisa nzambe te nzambe alobi cette fois-ci non tozo briser batable de la loi tozo briser yango tozo loba tokotika yango nanu molimo toteya yo nanu tika nanu mabe wana peut-être kosunga yo ndo monaki Moïse abrisaki te parce que bato oyo amonaki autaki na bango depuis kuna aza koteya bango liloba molimo ti autaki na bango depuis kuna mais abrise ndenge nini wana mpe ezalaki ka parole spirituelle abrisaki yango mpona komona comportement esimbaki te na continue na bato boye te oui sukola bango acte na bango lelo lobi pe lobi kuna aujourd'hui demain et après makanisi na yo kanisaka malamu kanisela baninga malamu salela baninga malamu tosi to briser baloi toza na parole spiritualité na briser yango nazoyebisa yo boye nazosukola bilamba na yo kanisa baninga malamu salela baninga malamu loba malamu mpona baninga sala pe bolamu nzambe akozala na yo nzambe akotambola na yo nzambe akotika yo te kokanisa te ke nzoto ifo konéglige yango non tout compte nyonso ezokonte nyonso ça fait partie ya marche ya mwana na nzambe il faut ozala pire ozala saint parce que le Seigneur dit je veux que vous soyez saint okozala saint kaka na kati libanda mbindo non ça ce n'est pas la sainteté. Il faut zala se na kati pe libanda ozokanisa malamu ozoloba malamu po ozosala malamu kokanela kaba ninga te oloki pe mingi pe ifotika na désert kindoki il faut ça nini etika okomona soko mina kana ozoloka yakana na ye ozoloka pourquoi parce qu'on lekaki nzela ya 3 jours tosukolaki bilamba na yo te yo eza facile yango nozozonga kaka na Egypte bakana na ye wana bazongaka na bango bleke baza na kana na butu apumbwe azongi na Egypte nzambe alingi bongo te oui tokesisa qu'il soit prêt pour le 3e jour. Qu'il soit prêt pour le 3e jour. Car le 3e jour, l'Éternel descendra. L'Éternel descendra. Nawe nzamba akokita sikoyo. Akokita mena vers peuple. Aux yeux de tout le peuple. Bango soki asukoli bango bilamba na bango. Bolamo bande kokitisa ngo na désert te pourquoi parce que bilamba ezalaki salité. Comportement na bango ezaki mabe. Bana nzambe mobimba basi bayebi liloba bazoyokisa akademi soni
kolakisa nzambe soni. Académie ezani, académie ezali nzambe, eza bon nzambe, eza volonté ya nzambe, eza liloba ya nzambe, liloba ya molimo. Michée 4 nde esali académie. Mais ntango ozokende nango, il faut bilamba na yo ezala propre po bato bandima yo, bato bandima nzambe. Ozofanda na bato, zala na maloba malamu, zala na misala malamu. Nyonso ça fait partie ya nzambe. Eza te nzambe azokonte molimo azwi comportement atiki te, parce qu'à partir ya comportement okobungisa mpe bana nzambe mosusu. Oui, sukola bango aux yeux de tous les peuples, aux yeux de tous les peuples, nzambe akiti tu fixeras kiti boye. Après avoir kosukola bilamba, après avoir kolobela ba comportement bizaleli mabe, tobongwama, repentez-vous, bozipa ba mabulu, ba chemin nyonso nyoka makambo nyonso mabe, totika yango potokota na kana bien, tosalela nzambe malamu, ba guerrier baza kuna babundisa biso te, parce que bakokuta soki tokende ngona bakokuta bizaleli kuna ekokani tobandi guerre. Soki pe tokokite biso pe tokoti na kati ya misala mabe na bango. Nzambe alingi bongo talingi tozala toujours ba vainqueur. Ata bitumba etelemi na kana tokuti bakana na ye kuna, biso bato toyoki liloba na pusi inspiré moko kuna azotelema na makambo mabe, ngai nakosala teke ya ye kweyisa ngai, ubie nazwa bizaleli ne ya mabe na domine nazwa ngo nakotisa ngo epai na ye, parce que ye nde akotaka kana liboso te akolonga nga te. Ngai nakozala na comportement malamu parce que nzambe asukolaki bilamba na nga na désert. Nakokokana nakana na ye te, nakozala escroc lokola ye te. Soki yazaki na escroquerie nakosala makasi nga mpe nasukola bilamba na ye. Amen. Il faut tozonga na chemin ya désert. Et c'est très important pour ozala sidi. Ouais. Tu fixeras au peuple de limites. Tu fixeras le peuple les limites. Tout alentour. Et tu diras. Gardez-vous de monter sur la montagne. Gardez-vous, oui. Ou d'en toucher les bords. Quiconque touchera la montagne. Sera puni de mort. On ne mettra pas la main sur lui. À cause de la pini des morts, oui. On ne mettra pas la main sur lui. Mais on le lapidera. Ou on le percera de flèches. Animal ou homme, oui. Il ne vivra point. Quand la trompette, yes. Oui. Quand la trompette sonnera, trompette sonner, oui. Ils s'avanceront près de la montagne. Moïse descendit de la montagne vers le peuple. Il sanctifia le peuple. Moïse a sanctifié bango sikoyo. Et il avait leurs vêtements. Atei bango, mabebo tika, bosala boyete, totambola malam, tala touti musika, na lilobo, tala plasi balukiyo, tala plasi babenga kiyo, tala plasi ozalaki, tala nini ozalaki kosala, tala boumbu, tala lelo tokomi awa boye, tosito sukoli yo bilamba, tambola sikoyo malam, zala sikoyo na nzambo yo malamu, kangama na ye, oyo zo escroke wana eza moke, mais soko kukangami na nzambe, akofongolelo ba porte mususu ya malamu, bolamu ekosalema. Bolamu ezosalema te, pourquoi? Parce que oza na kati ya désert. Moye bolamu esalema ezate. Yango tika escroquerie, tika moyibi, tika koloka. Okomona bolamu ekosala nini? Ekosalemela yo. Mamakabone ezozipa pe nzela moye okoma na kana noki ezate. Oui toki.
Et il dit au peuple, il dit au peuple, soyez prêts dans 3 jours. Soyez prêts en 3 jours. Ne vous approchez d'aucune femme. Bon poussa na lisusu lokola totei bino boy. Bon poussa ne vous lobango makasi papa. 15e. Et il dit au peuple, alobi boy ndenge to lobi boy. Soyez prêts dans 3 jours. Ezala prêt. Kati na esprit, na âme, na corps. Ezala prêt. Ne vous approchez d'aucune femme. Bopusa na te na mwasi moko te. Bosimba mwasi te. Bosimba lisusu mbindo te. Bosala lisusu makambo ya mabe te. Botambola lisusu nyoka te. Boloka lisusu te. Parce que bosi boyebi liloba. Ndenge tosukoli lisusu bizaleli na biso boye. Tozonga lisusu sima te. Ponini. Le 3e jour au matin, ouais, na tongo boye. Tongo liloba isengengi boye. Il y a des tonnerres. Pariki ba tonnerre nzamba ye. Nzamba bandisi koyo koloba. Oui. Des éclairs. Des éclairs. Et une épaisse nuée sur la montagne. Ouais. Le son de la trompette retentit. Son de la trompette, parole spirituelle est betami, parole spirituelle est teyami. Lilobe zongi na kati ya moto. Bonzambe sikoy bandiko sala. Kati na maloba, kati na misala, kati na baakti na ye mutu asa bongi, mutu asa tache na nzambe. Alingi sikoyo nzambe. Mutu sikoyo nzambe amoni sikoyo volonté ya mutu vers nzambe. Na boyi ko kende musika poko mona pe na kati ya désert wana ndoko mona nzambe après avoir kosukola bilamba na bango ba makambo ebele nzambe abimiselaka bango lisusu mai bamelaki bolamu nzambe komaki komonana bakomaki sikoyo na kimia. Amen. Amen. Parce que nzambe atieki bango nano na bokauki po ba mabe wana ebima po basukola yango bateya yango. Toboyi kokende na mikanda mususu okokuta RSKI okokuta place nzambe pe azoloba yawe nzambe azoloba peuple oyo nalekisaki bango na nzela ya désert nalingaki namona konzima na bango natala soki peuple akomela 20 mais peuple amelaki 20 te 20 eza ba makambo mususu ya mabe oyo bakoki koyela yo nango. Omona ezaki place ya épreuve, place ya tentation. Nzambe azaki komeka siko mutu. Mais peuple amelaki 20. Azwaki ba makambo bakanda asalaki yango te. Et puis aliaki pe eloko ya mabe te. Ozomona na baresi wana eza ba exode wana na boyi kopesa po repusani. Apoyaki kolia eloko ya mabe te. Peuple siko boza peuple na ngai. Peuple na ngai sikoyo bokomona bolamu na kosalela bino makambo aresi wana eza bakomi yango nyonso wana boye. Pona nini? Po aliaki lisusu eloko ya mbindo te. Eloko ya mbindo oyo bamemelaki ye libanda eyaki kokota na kati na ye te. Mais oyo azalaki nango ezalaki kaka oyo ezalaki kati na ye nde bazaki kobundana nango esala nini? Esila. Pona Egypte bayaki na 20 libanda baye kopesa bango te. Ese bapesa bango bomonaki place batambolaki bapesi bango 20 te. Bapesaki bango 20. Le Seigneur il a reconnu aussi à l'obi bomelaki ata 20 te. Na Egypte. Mais bakanda o tozaki kosilisa makambo tozaki kosilisa mabe kaka o ezana no na kati na yo o ezako toka wana tozaki kobundana nango so sukola ngo nyonso esilela wana. Mais ya libanda ekotaki te. Mais ka o to utaki nango na Egypte wana de tambwisaki biso tosilisi yango wana. Pesanga mena bien. Pesanga mena mafuta. Amen. Tosukisi wana Nzambe ya nguya, Nzambe ya bolingo, Nzambe sukola bilamba na bino, Nzambe pambola bino, Nzambe matisa bino lisusu, alimba biso lisusu, tokangama